Omoni teke ye moko abwaki mwambwi balali ozo comprendre eh. Mpona nini atalika biso natikeli bato bakobomaka zela zela zela. Ozwi brigade, ozwi Bill Clinton, ozwi Seleyo, ozwi Jean Tamisine, ozwi ngai Jamusket, ozwi biscuit des écoliers. Tala no makambo wana ndenge ezalaki. Tosololaka vraiment. Tala no makambo wana ndenge ezalaki, makambo ezalaki ndenge mosusu. Na lelo animation ebebi, mire eboti babiloko ya vert, mire ebukani, makambo ebebi nde bakoma. Namoni jour wana Diego na regrette. Ah, maison mère, maison mère Bentoni, bozwa solution mpona Diego bo pardon to botiki eza mabe. Natalaki Diego, naleli. Diego akomi lokola motu moko boye. Nabi non, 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 jamais bakobandone artiste atina niveau oyo. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Lokola ndembo ya makolo mana na vita ye mazembe na lipopo bijou belesa garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobutu o oyebisa na chu na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa oyebisa onete elekuve o oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Lugimui oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Voilà, vous êtes nombreux, chers amis fidèles internautes, Bolanda biso partout dans le monde. Ah, on a concept Touch TV, votre chaîne d'actualité, Kanelo Bara TV, Zali, Radio T, Alex Ngandou, Mona Moulouba, le Benjamin de la presse, Mona Bamama, autrement dit, Mona Nzambe domestique, Nabino, encore et toujours là pour vous servir. Un grand merci à Welder qui est derrière la caméra. Merci infiniment. Na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandou, big dédicace à toi, le seul et unique président depuis Evry, président Jacques na kati Evry pour Couronne otala biso. Namoni Olivier Nzengiti, le pauvre de la ville, le papa na Super NG moto moko bien. Patrick Makumu, immortel, azolanda biso. Un grand merci à toi, Thierry K15, l'unique et le seul habilleur depuis Istanbul. Otala biso, soko nyola, t'as vraiment bien contacté Thierry K15 na kati ya Istanbul. Okozala satisfait. Un grand merci à Mayolanda Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo Motema, ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda. Merci à toi aussi, Chocolat Cloche, pour l'assistance. Je crois dans notre émission, vous comprenez tout ça. Bon, on a Bob Chamousquette. Balobi Bob Chamousquette, moko ya animateur ya mboka na biso asalaka boulot bien, asepelisa biso. Pe azo continuer toujours kosala boulot ne, azo voler toujours na kati ya Viva la Musica. Ye nde aza invité na ngai, tosolola na ye. Welder Edenga nazwaka déjà invité na ngai Bob Chamousquette. Ouais, mon frère. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ndeko na ngai. Bob Chamousquette. Oga Mobo. Boni santé. Santé normale, PPRD. Boni boni basango ya Viva la Musique. Viva la Musique ya kitoko. Kitoko yaya. Kitoko tozobose makambo nyonso eza ma normal. Ouais. Mais Chamousquette, bato ebele baoka mosusu komona parce que osali te ebele olimwe na média, ozomonana vraiment te. Problème yango eza na nini? Ba émission ozoleka te, bien que toyebi ke Chamousquette oza en forme, Viva la Musique ozotravailler, mais na ba média boye olimwaki, olimwe mpenza ntango molai. Ndeko na ngai, nayebi biso eloko moko boye, biso toza bato oyo ke tosalaka makambo na basentiment te. Ouais, tosalaka likambo so tomoni ke likambo moko eye esengi mpo na intervenir. Donc toza bato oyo nakoleka kaka na ba TV te, support eza te. Donc biso nga mpo naleka na TV, mpo naleka na likambo. Donc nakoleka kaka na TV bongo bongo te. Nazalaki vraiment tosisama générique na biso oyo noir sur blanc. Esila makambo nyonso esili. Yango moni siko ndenge esili boye mikolo oyo tu omona nga na ba na média. Voilà, noir sur blanc, générique déjà ozobima, toyebi, toyoki de batitre ko bengongolo eza wana. Engongo. Engongo. Générique. Ekobima quand? Ema le 24 avril, mama na générique. 24 avril wana borevenir mbala moko jour ya tosali yango mama jour ya grand prêtre. Ya grand prêtre Papa Wemba, paix à son âme. Voilà. Voilà. Combien de temps Djamuska tosali na Viva? Nga na Viva nabeti ba 20 quelque. Na Viva ba 20 quelque, ba 22 ans, 22 ans, 21 ans, 22 ans. Ntango ofandaka bonde botikala na Viva na absence ya papa, omilobelaka nini ke papa azalaka lisusu te, botikala boye, omilobelaka nini? Bon, en tout cas tozalaki déjà na grand prêtre, tozalaki déjà na maître. Maître déjà alakisaki biso makambo nyonso ndenge ezalaka. Bon, namilobelaka nanga vraiment eloko te. Bon, il faut naza motu nakofanda te, nakokanisa ye na mwa makambo moko boye, mais ça va, vraiment ça va. Ça va, tokanisaka ete na ndenge moko boye oyo ndenge nini nde biso te, po tokanisi kaka aza papa na biso, tomesani na ye, lelo aza te, ezalaka bongo, mais toza normal, toza na biso normal. Oza normal, mais bato ebele mpe baya mo bakritikaka na okende beaucoup mpe plus na yo ke talon ozalaka nango makambo ebele. Papa kenda, il faut koluka ata peut-être orchestre mosusu okende ointégrer kelo bofandaka na kati ya Viva yango, bamona nzembo makambo mpe ezo évolue vraiment comme tel te na Viva. Merci beaucoup. Ngai nazalaka pressé te na vie. Nazalaka pressé te parce que namiyebi, nazalaka nanga pressé te. Naboyi na ngai baya kosimisanga bacharge. Bacharge ndeni? Nalingaka bacharge wana te. Po ebele bakoma ye biso biso nde toza boye, toza bagrand batirante. Donc toza bagrand batireur ya kosakana te. Nakoya place moko be na balusi makambo, omona batali boye moto ndeni bakomozwa bacharge moko boye, yo memelaka biso yango, non. Bacharge yango olingo expliquer biso? Yo oyebi, oza nkale, yo oza journaliste ya monene, oyebi makambo na oloba. Bato yango bakóma bongo, bakóma so bamoni oyo oza na talent na yo, bazwi charge nyonso bamamekeli yo. Donc yango moni biso batan wana vraiment ezala vraiment te. Nazobosi na Viva la Musica, nayebi ke Viva la Musica kala mingi te eza na makambo nango moko bo oyo olingi esala. Donc année oyo ma tokosepela nga na yo. Tokozala, donc tokosepela, tokobeta maboko. Voilà, naza nanga pressé te. Oza pressé te. Bato mosusu bazokritike bino kotala ke bozalaki pembeni ya papa. Papa azalaka te, mais bondima ke mama mwasi, napesi mbote na mare Amazon place azali, bondima ke mambo ya miziki nde ezalaka mwa mobali moto agéraka bato. Bino bondima ke mare agéraka bino, bato ebele bamona yango nzembo raisonna bien te. Mais ke mpe expliquer biso ide yango, bondima charge, bondima makambo wana nde nini ke papa aza te, ke mama ye moko atikala agérer bino, o peut-être ayembaka na ye te mambo ya musique mosusu, peut-être omaîtrise bien vraiment te. Bato bakomprendre eloko wana te, place wana na expliquer bino bien. Mama aza autorité morale. Mama aza vraiment na makambo ya miziki te. Mama makambo na biso ya miziki azalaka vraiment, azalaka ma te. Ye aza kaka so likambo moko boye esengi eloko moko boye, ye aye aswani yango, tovandi kimia. Donc ye aza autorité morale. Nde bato bakanisaka, oh, mais makambo ya miziki te, mare makambo na biso ya miziki kutu kota yango te. Mare aza wana kaka mpo kaka morale na biso ezala calme, ezala calme, ezala bien, ezala boye. Bana fo babima, bavoyage, bakende boye, bana fo basala boye, autorité morale. Mais makambo neti nde bato babulaka, nde bato bakanisaka mare te, batika mare avanda kimia. Apparemment mpe esepelisa bafrère no mosusu te. Tomona nzeba mosusu mpe bakenda. Pardon? Tomona mpe bafrère na bino mosusu mpe bakenda na bango, nzeba basepela te ke mare azala autorité morale. Yango tozoloba, eza to eza na mokili, mutu na mutu aza na boule na ye. Ouais, mutu na mutu aza na boule na ye. Tokotambola me toa boule moko te. Oyo esengaki amoni ke nga fo nakende, omoni bango bakenda kenda. Tozomona ku baleader kutu baza lelo, baleader mosusu baa na baorchestre bazali, mais musicien mpe alongwe na ye. Bakasi eza kaka selon motu. Ouais, selon batemps d'esprit ya motu. Biso ma toza ma normal, ndefi atika biso toza normal. Chef d'orchestre aza wana, nga naza chef de discipline, chef de répétition azali, bamasa tu toza normal, toshafulaka, toza normal. Mama azaka autorité morale, donc mabe eza te. Voilà, mabe eza te. Ja Musket, na Kilima tobimaka, tokendaka, tokendaka Bazambi, tokendaka Balumbashi, tobetaka. Voilà, donc makambo eza net. Voilà, Ja Musket, bato ebele mosusu baotalaka, mosusu baobosana o mais kozongisa nao bato bacomprendre ke Ja Musket. Ye na kombo ya bola toko yoka voi voi vitre, ye na kombo ya bola tokomela kafe ya moto, tokozika te. O bana Kini, tofungola mitema, toyamba Dadi Pole neti eloko makambo esala me bato babesima. Parce que James Kati akotala musique lelo na par rapport ya basérie oyo. Ebebi. Ebebi sikoyo net côté nini? Surtout côté animation, oyo oza animateur. Surtout côté animation, ebukani. Ebukani neti na ndenge nini? Ebebi, donc bamurs eboti babiloko ya baverre, banini, mur ebukani, ekwei. Par rapport à nini? Par rapport tala biso nde tozalaka na bavie na biso, bamboshi lipasa, tala nde tozalaka na babik, nde tozalaka babile, nde tozalaka basele, nde tozalaka babrigade, nde tozalaka sans masalanga kero kérosène. Bébé kero. Bébé kero, kala mingi tozala ne na Kini. Masalanga tozala ne na Kini, anofana na ma campagne. Donc tala série wana biso, ozwi kero, ozwi brigade, ozwi Bill Clinton, ozwi Seleyo, ozwi Jean Tamisine, ozwi ngai Ja Musket, ozwi Biscuit des écoliers. Tala no makambo wana ndenge ezalaki. Tosololaka vraiment. Tala no makambo wana ndenge ezalaki, makambo ezalaki ndenge mosusu. Na lelo animation ebebi, mur eboti babiloko ya verre, mur ebukani, makambo ebebi. Bapeti mosusu ayebi obwaka na ye te, kogangaka na koganga. Ozotala me momi moto azosala boye. Animation ebebi, animation eza susu te. Ta baanimation bavie na biso, batutuka lisu basala, ta baanimation bajamusket basala, baanimation basele oyo basala, ozomona fo tosololaka, tobimaka makambo wana baloyenge loyenge te. Komi kaka lelo motu baye kaka kwatakwata nini nango boye. Parce que ozozala nini par rapport mpe ya ndenge mpe nde olobi animation ezobeba, baanimateur mpe bazozwa bavitesse, tomona mpe bazokende obeta baconcert, baplace ya minene, ezozala baavantage baokutana na baorchestre na bango to ezozala par rapport mpe kaka ya bacharge yango, ndenge olobaka masolo bacharge? Likambo nyonso ezalaka temps. Ezalaka temps na biso, akutani na temps wana, esengi bongo normal. Voilà, mais bazozwa batango baosalela yango te. Baosalela yango te. Yango ozomona lelo baleader, omona mai leader ye moko azobwaka neti, sans oublier président na ngai Shetan. Vie na nga Fere, omoni teke ye moko abwaki mwambwi balali, ozo comprendre mpona nini atalika biso natikeli bato bakobomaka. Zela, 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 mais chef Fere na baanimateur. Blaise créateur. Babomi animation par rapport aye mosu ezaka eloko inspiration yaki po tomona mpe Fally Ipupa mo asalaki eloko ne mpe ekangaki boloke, ekangaki mpe, mais lobi teke mosu banoko bange baso atikela bango. Eloko na koloba, monotonie ekoti trop na animation. Donc koganga eleki trop. Bapesa su message te. Makambo te. Mutuka Fere ana bablaise, ana ba Lupidi, bamwana Congo. Président moko abwaka. Mpe esali succès. Mpe ekangi. Otika baje ko tika baje tika moni ke animation so na meko tika eza problème. Yango na osignale masala nga, bamasala nga, botravaille. Botravaille, botika kopesa bavie na biso bacharge. Botravaille, bino boza baanimateur, aza chanteur. Bino fo bozwa kilo na bino, fo bozwa nini na bino, ocomprendre, fo bozwa charge na bino. Botika bopesaka charge nyonso pa baprésident te. Nga jour naoka Sheta bwaka, esalanga mpasi ya Sheta bwaki tellement mpe fi yango mpe ayebaka mpe fo koyemba, epusu kobwaka, ake nango kaka te ndenge abwaki, abwaki koleka ko baanimateur na ye. Nga mpo nayeba eke babwaka ngo na Blaise, ndenge nayebaki le président bandi boye aotika ya ne Blaise. Orati suka te beti. Adabango matu. Voilà, cher. Eh. Oui. Allez, eh, tika. Animateur apa oyo animateur akoka te. Soki ba biloko bongo soki après ezalaki jamu. Yana otyela kaka ata mwa ata mwa kaka mwa mwa eloko moko ya seconde mama na ngai. Me yango okendango mwambuyi bana ngo zoze tambuyi. Eleza mabe te. Danger, danger. Mais Jabuska, ce que ntango otala génération na bino ndenge obeta lisolo bozalaka ba Bill Clinton, ba Celeo, ba mon premier Tutu Kaluji, ba ba brigade, ba kene kene. Est-ce que o regretter eloko moko te par rapport otala nde baninga ba évolua, ba misusu bakoma ba leader na bandenge na bango, ba makambo ebele epesama, eloko otala Jamusket ti lelo oza nokala ba viva boye, omona te ke mosusu ozwa mwa retard te par rapport à baninga? Bon, en tout cas, nakoloba eloko moko boye. Merci beaucoup na question otuni nga. Donc, nyonso kaka moto ayeba yango eza Nzambe. Oyo tu tosalaka na mokili, nyonso kaka moto ayeba yango ya Nzambe. Bakofungola yo chaîne, bafungoli okomi to biso okomi kote aéroport, baninga batikali aka okosutuka mpe moninga atikalaki yo de okomi kote aéroport, moninga nakomi kotaki nkole. Yo moto ozali kote aéroport, otikali kaka na aéroport, moninga nakomi na. Donc likambo nyonso bakendaka nango malemi malemi, likambo nyonso ya na ta nango. Mpe bango mpe ndenge ozoyebisaka nango, yebisaka nango kuna banda nanga asombaki ta na mona asombaki lipango mona Gombe awa. Eza peut-être mpona kosomba te par rapport tokende yango ata nde mabongo eza bafacilité na baninga bakende bapoto bazozongaka. Jamusket, okende yango kala, ezomanke yo te. Nga na bana na poto. Okende yango kala. Poto c'est rien. So na minaki poto na oke poto. Poto c'est rien. Tout travailler nde. Nga aza musicien, na okufa musicien. Donc naza na eloko kutu nakopanike te, naza na eloko nakobangisa nga. Tala kaka. Combien de temps omona nga mpe boye, santé bien, ozomona nga normal. Tala baninga misusu nde bakoma. Namona jour wana Diego na regretté. Ah, maison mère, maison mère. Bentoni, bozwa solution mpona Diego bo. Pardon. So botiki eza mabe. Natalaki Diego na leli. Diego akomi lokola motu moko boye na bi non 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 non. Jamais bakobandonner artiste atina niveau oyo. Asala asala mpe babiloko na ye mpe kanga kima. Kanga, ouais, ouais. En tout cas, maison mère, maison mère, vie na Ntone, grand prêtre. Grand prêtre Ventone. Botala ka ya Diego. Bozotika kaka Diego bongo, en tout cas passe. Nga namonaki ye dérangeaki ngai. Artiste akokoma ntina niveau ya bongo te. Voilà, wana eza message olancé vraiment na bato ya maison mère. Eza mpe eloko moko ya bien kotalaki a ndeko na yo, parce que Diego mpe toloba ngo vérité, na état moko ya bien te, kotaleka boye santé eza bien te. Wana kotwana vraiment bato mpe balinga Diego, ezaka mpe maison mère te, bato bobika Diego abwaka bino mpe na bacri na ye, moto alingaka mpe kaka Diego, boluka mpe bosoutenir boyede. Yango na ngeloba eloko moko boye, na ngeloba eloko moko boye, maison mère botala ka ya Diego, mais Diego yo moko mpe mitala mitala. Ok. Soki yo moko moto olingaka kokóma bongo, miyeba. C'est ça. Voilà, merci beaucoup Jamusket Nengongo. Obwaki na nani? Nabwaki nga moko. Nga naza na force ya ba 45 animateurs. Tika omema nga na terrain na ko. Nzambe, nazoyeba te ba journaliste na comprendre te bino bozalaka ndeni. Naza na force ya mabe ya animation. Yo koyebisaka force na bana mikili koyebisaka. Mais nayebi te, aya nango polémique te. Touta otala Fally Ipupa aprésenta bi boloke boloke alokwa 10 animateur ya Congo. Nga siko 45. Oza plus que boloke. Au moins boloke. Boloke bango nde na oloba boye, ayebi ke yana na puissance ya mabe. Ake yaya naza nyama. Boloke bureau to famille. Wana famille vraiment. Ayebi ke moto wana makambo azoloba eza makambo ya solo, ayebi ke ye aza na force animation ya kosakana te. Oblake te, aoleka te. Aoleka te. Mais Jamuska, tu wa doyen na makambo ya baanimation yango. Voilà. Owumeli vraiment na monde yango. Ntango otala génération lelo, tolongola yo babil, basele yo batutu kaluji, parce que bino bosala makambo yango avant. Ntango otala génération lelo, towana baboloke, batango fort, bashomi, bavegeta, bafize, baanimateur baza ebele lelo na Congo, bablaise créateur, baoyo abosani bakombo. Tosololaka bien, boexcuse, botenir nga rigueur te, parce que boleki ebele. Tosolola na bino. Ntango otala baanimateur lelo, s'il faut sala, yo oza entraîneur, sélectionneur, balobi Jamusket sélectionner 5 animateurs lelo. Na natya mpe na oyo. Te, na bibo longwa bagénération na bino. Natyaka génération. Olongoli bagénération na bino, bagenta misile, olongoli bango, ozwi bafize. 5. Sala mpenza sélection ya 5 animateurs, okende na bango, bakende obundela mboka. Yo, yo mopanzi, mpo yo moto osélectionne bango. Bon, na ndenge mabe te, na ndenge tootala mosala ndenge ezokende, na ndenge mosala ezosalamela, en tout cas naosepela mingi na ntango fort. Mais nabiki baloba mpo aza motu na te. En tout cas, bato baloba bongo te, bato baloba bongo te, mpo ezala mabe. Bato batala mosala mpe moto azosala. Voilà, en tout cas ntango fort, namona mpe boloki aza wana. De Shomi mpe asalaka mosala ne kitoko. 3. Bamisu nde bakombo ngo nayebaka nde te. Mais kobokelanga cri yango na koyeba kombo animateur. Moski baanimateur nayebi bino te, oyeba nayebaka bino mpe soki bomonanga motu mabe, oke nazoyeba bino vraiment te. Eza su nani susu? Bercy mpe azalaki. Bercy deya akenda na ye, akenda ne deya, akimani na poto. Nani, nani susu? Bagolbert baza na bamaison mare, komona baambulance. Pardon, limbisa ngai, limbisa ngai, pardon te. Golbert, ambulance. 5 DG Poki. Ouais, Golbert, ambulance, Black Terre. Golbert atravaillera très bien. Atobwaka eloko moko boye na générique yango babetaki na Wenge, mpoka babimisa yango te. Mwinde, mwinde, mwinde epela. Eloko wana na biso nayokango, mais fetule nabombaki yango. Eloko wana ezalaki mabe, so babimisaki yango. Ambulance susu, bosser. En tout cas bandoko baosala mosala na bango bien. Mais yo sikoyo, take coach ndoko oza bongo, ntango osélectionne 5 joueurs na yo, conseil noko opesa na 5 joueurs no wana par rapport ya mosala na bango baosala? Bolingo, travail, kozala bien na bato, amour ya travail ezala makasi, kolingama eloko na yo oyo olingi. En tout cas confiance kaka na boulot. Olalaka mingi, otravaillaka mingi, ozolaka boulot na yo vraiment temps. En tout cas Nzambe akosala makambo. Bazwa kaka conscience na bango, esalaki mosala tozosala eza mosala oyo esengaka biso boye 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 boye. Bacomprendre kaka ke misike eza boye. En tout cas bakozala bien, bakozala bien. Voilà, merci beaucoup Bob Jamusket. Tokokenda biso mpe malembe malembe vraiment na kochite. Badisque ebimi mpe lelo ebele na terrain, tomona baformule 7 ya Fally Ipupa, ezali badynastie ya Ferre Gola, Héritier Watana, baotobisa Chemin de la gloire, bafabrikas bazali. Ntango otala badisque wana par rapport ya qualité artistique etaki ya musicien, réalité oyo musique, disque nini mpenza omona par rapport ya batravail noko mpenza sur 10 azwa ata mwa 7, mwa 8, mwa 9 par rapport à cotation? Na Ferre bakangi. Fally na Ferre bakangi. Fally na Ferre bakangi wana. Vraiment tozala vraiment bato moko te, tozala miteya mabe te, tosolaka bien. Fally na Ferre ça va, Fally na Ferre ça va, bakangi. Fally azobeta, Ferre azobeta, donc ça va vraiment. Ata balobi bokozala de, mais moko fa asalaka ndeti azoleka, ezalaka nango, mais bango mibale ma ça va. Sikoyo na net moko oleka na bango mibale, nana oleka Fally, olekela Ferre net na banini? En tout cas nazoloba ngo na ndenge mobe te ke ozosala analyse normale. Voilà, Fally na Ferre baza eloko moko. Bango bale bazotravailler très bien, makambo na bango ekende vraiment na bacondition ya bien. Mais tous les deux na mokili, so boza de, moko fo azalaka kaka mwa moke. Na ndeti nga nde naomona, naomona ndeti mwa Fally. Naomona ndeti mwa Fally, naomona vitesse ya Fally eza mpe na ndenge nango, ya Ferre mpe eza mpe na ndenge nango. Voilà. Voilà, merci beaucoup Jamuska de l'eau mambo bapoto ezongi nango esalaki te ebele musique ya Congo ebanda oke ebanda obete susu te na basali wana. Bozela biso po biso turo tosala ndeni. Boke poto. Biso tobi Paris mbala moko te, eleki mbala moko vitesse mbala moko te. Biso sikoyo toya yango mpo toexplike bino. Toya yango ma ndenge to bino bolingaka bino bayaki makolo. Boke nzela makolo. Boke nzela makolo. Bozwi visa nzela makolo. Serge Ntielo masala nga na Paris. Yo makambo na osolola. En tout cas, bozwi visa nzela makolo. Te, nazosolola na yo. Te bango balobaka ndeni. Oyo bayaki nzela makolo. Nzela makolo ndeni. Yo oke makolo oyo na makolo makolo. Vraiment. Toya na avion. Toya ma Grèce. Tobuki na Grèce wana. Après tokoteli bino sikoyo na Paris. Totala sikoyo nde bino banda koloba biso mpe tobeta bino bobeta. Tunanga nini so batie biso tobeta bango babeta baoboya. Banani? Batie bino na banani? Bango. Bango banani? Ah. Bango ba musicien, biso nyonso ba musicien tobeta na mitu. Batie bino neti exemple Viva la musique na Victoria. Nabomi. Nabomi yo. Nabomi te. Batie bino na culture. Lokola lokola lokola. Mais wazekwa te ba problème ba ndeko na azolukela yo. Obeta ba stade martyr wana obeta ba reine. Biso tobetaki martyr ka. Kala. Kala plein. Mais fi abeti martyr. Na ba période ba ba musique ezalaki facile. Abeti martyr ye na ba robot. Ba robot nde. Ba robot nde. Olukela nga problème. Abeti martyr na ba robot nde. Omona te ba robot. Mpona spectacle. Tena ba robot. Tena ba robot. Tika olukela nga polémique na vela nga wazekwa. Abetaka bato na maître. Ozoyebisa yo yakanisaka bato na bona nga. Te wana la père na ngai. Wana la père na nga eza kaka tolobela. Ah, aza grand robot. Koma robot des fois te. Ya koma robot vraiment beti yo mpe na ki robot na ye. Tosala na vie wana. Ah, danger. Nalanda Manda, nalanda vie nanga Manda. Manda pa lobaki bien. Manda pa lobaki bien. Te vieux waseka ma félicitation, vieux azo signer na ye. Atia Adidas Arena pour le 1er juin. Mais ye azo ndimaka beta ne na ba kiti. Te, obi ke so totala mo pe bien eza mabeta aza artiste. Artiste kozelaka ateke yo po banda boulot po bato batunda. Non. Biso tozali na papa Wemba là tobandi ndule te beaucoup na biso biso. Po babandaka avant. Nga bato baya baya te. Mosala nga déjà na telemi da na scène. Na bando sala mosala na ngai. Soki bato bakoya baye, soki bato bakoya te, nga asali mosala nga na te. Neti ouvert waze quoi. Omonaki yango na nini? Na martyr. Asali mosala na ye baya baya te, asali mosala na sisi mini akei. Puis asali ba spectacle ndenge nyonso. Grand prêtre. Mais awa oyebisi biso bozokende Grèce, Grèce, bokoti France wana. Bana Grèce, bozela biso, bozela biso. Sans oublier napesi masala ngai Junior Madeda, bato bazosala ba makambo yango mpo ba makambo evanda. Junior Madeda, ba Francis bino kuna na Grèce nayebi ke esengaki kute makambo toloba yango mpo nayebi nde naoloba yango boye ba chef tosha basepeli te. Esengaki ba makambo eza ba surprise. Mais tellement ekwei déjà donc tokweyisaka. Wana tozela wana ba mwa nini départ wana donc nde toza boye année oyo esila te. Année oyo esila te, tozala na Grèce wana. À partir de Grèce nde tozala na France. Na France. Voilà. Voilà, merci beaucoup Bob Jamusket, comme nous sommes vraiment na suka kandi na lobaki. Manda kendaki omonaki ti. Manda se bakima qu'est-ce que bino pe bozonga. Manda chante amemaki bato. Bakimi bango nyonso. Bakimi bango nyonso. Na regretter makasi. Bino nde baza ba musicien te. Bon, vraiment Manda vraiment vraiment na ngala mona akenda kotika ne bango. Akenda kotika bango po ba musicien na bala pe baza pe ba musicien te, ba na force ba musicien te. Ba ko bunda guerre te. Ya mona esengaka botoke bokima na bino. Voilà. Jamuskete boyo soki ozonga. Nga eh. Nga naza nga navandaka na poto. Ofandi tembele na kini ya Nayebi yo kasi te. Eh. Mwana kini akofanda mpe tembele na mikili na kini. Mwana mikili. Nga azalaka na poto. So na kende natali bana na seba na seba makambo esenga nasala. Nga azalaka na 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 ye nanga kini. Kuna eza kaka kekendaka kaka tosali bamakambo na bamakambo wana palanga te. Nake poto combien de fois nayaka. Ozomona eza makambo moko bato bazomona yango lelo, bapeti ebele bamoni poto aboyi lokola boni soki nini. Bon, nayebi te, nayebi te. Lelo mosusu eza bapremière fois baobumbona bapoto yango. Bon, yango baokrake bapoto yango. Voilà, merci beaucoup Jamuskat. Ba programme ya Viva la musique eza ndenge nini? Parce que tourne biso déjà na suka. Programme ya Viva la musique bana bana Luanda, kala mingi te, bozela biso na force ya Alex Fumus ya hymne national très fort. Tozo terrible Angola wana. Nayebi ke mère na biso mama Monique, nayebi ke mokili ekebeba bapalanka wana, nayebi ke babanderole déjà etemi ya Bob Jamusken, nazomona na banet. En tout cas, Kisasa, Paris, monde entier, Viva la musique libanga toujours. Bato bakosa bino te, tozali, hein? Yabi nango mikolo ve nanga ntione nalelaki ye mabe. Président nga obomaka jour wana na tai na net vi aloba eloko mo babi oganga to loba na se ngo toloba na se oganga kwani loba na se ngo système ka fo toloba na se. Donc mangoko to ve ntione masolo yango wana. En tout cas, engongo yango wana ezoya, bozela yango na maboko maboko ya kofungwama. Bokobina banzembo ya bien eza wana, bokoyoka ba emala tokisange mabina mayo tofele emala tokisake mabina mayo to bokozinda kuna bamama bazindi muselu. Papa, tika nazoyebisa yo, nazoyebisa mbongo nake basakata bosanga na animation. Animation eza te kaka te, animation ezochange, animation ezochange. Kijamuske to nabwa kaka wana ye na nkombo ya bola tokomela kafe ya monto tokozi lelo na asu bongo te. Ye na ye tomala tokisake mabina mayo tofele na papa mama na ngai ya mapa gilet ezala mabe. Voilà, merci beaucoup Jamusket. Nga naotikelo plateau mpo otikala osepelisa mpe bato, otikala osali badédicace na yo, ozongisi biso mpena na banostalgie wana. Vraiment, babiloko osepelisa sepelisa bato, kosala bato tu oyo balingako vraiment plaisir. Nga déjà napesi yo merci na temps oyo opesaki biso mpo toyambo lisusu awa na Concept ya TV. Merci na bato tu oyo bozwaki mpe te ya kotala biso. Tozalaki bongo na Bob Jamusket ya Viva la Musica. Boyebake chaque dimanche bazalaka na chez Kipwanza, ezala espace Kipwanza. Sans oublier Joli Mongala, mwasi kitoko, mwasi ya le banquet. Wana nga na otikelo obwaka. Naotikelo napesi bambote, napesi mpe le banquet mo bambote. Donc voilà quoi. Voilà, nga na otikelo obwaka bwaka bato no. Merci na Welder oyo azalaki na nsima bilili. Merci infiniment na mama Nicole Makankila, Makankala, maman Nicole Makankala depuis la Suède, abanda otala biso. Un grand merci na président Jacques depuis Evry, le rassembleur de tous les Congolais. Vaut mieux président Jacques qui a 50 bango nde kaka nalobaka toujours. Olivier Nzinditi, le pauvre de la ville. Motema maman Rachel. Ah, tete ndai maboko banque ya maman Rachel Futa. Kabarazo seka. Vraiment, merci na Thierry K15, balobi le seul unique habilleur depuis Istanbul. Polata vraiment kitoko, osombi osombi na palais, contacter Thierry K15 na kati ya Istanbul. Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Onya motema président William Ikona, mère double la millionnaire depuis Colorado Denver, abanda otala biso. Namoni lisusu Jojo Acheni Awada Station Express depuis quelque part azolanda biso. Namoni ya Rili Modos Kebere Nzambe ya koboya capitaine ya banda libanga na ngai soki ezalaki ya yo. Moi je, dis, je vous dis déjà au revoir. Jamusket, nga natikeli yo plateau, badédicace na yo, numéro mpe ya contact opesi. Et puis osepelisi mpe bato mbala moko. Voilà, nasepesa bato na opesa numéro na ngai. Opesi plateau, etikali déjà yo. Numéro na ngai yango wana, monde entier yango wana. Bato bazalaka na posa Jamusket, bazomona ye te, bazoyoka ye ndenge nini ndenge nini, numéro na ngai yango wana. Numéro na ngai eza 080 88 29 503, 080 88 29 503. Numéro na nga Bob Jamusket yango wana. Soki obenga nga moko, nayambaka telefone. Donc voilà. O abukanga mokongo na nkwe. Mama bukanga mokongo tobota bana e. Mokongo pasi e. Ya e. Ya e. Ima e abukanga mokongo. Bukanga mokongo na nkwe. Bukanga mokongo tobota bana e. Mokongo pasi e. Ayaki mbembi sigadile nga bobe. Sigadile e. Ye na kombo ya bola tokomela. Kafe ya moto tokozika te. Bana kini tofungola mitema toyamba dadi bole. Bana kini bofungoli mitema toyambi yo bola. Mwana na biso e ya bole, ya bole, ya bole. Tokoyamba yo awuti Turquie. Donc Bana Kin, ça c'est Bob Djamousquet, Serge Ntelo, Jérôme Mouta en direct de Paris. Bino nyonso na poto na pesi bino bambote bambote. Emame, emame ma, e yaya munwe, emame, emame mama, yaya munwe e. Ntete bitete ya munwe mama. Lango na lengo, lengo na nakunu na diata, etumba ekoya. Nazolia na likemba, nazoviva na likemba. Nasakana na likembe, nazovi kasi tosakana na yango. Kembe bisous. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Manix Mambina, Christophe Oyebisa, Oyebisa, Onete, Ele Bouve, Oyebisa, Milandu, Milandu, Odase, Oyebisa, Oyebisa, Louis Moui. Oashiko, Yosana Yomani, Oyo Yebi Amabima, Nabomano.